Abonnez-vous massivement. Abonnez-vous massivement. Ok. Augustine Mboyo. Yoga. Olingi koyekola bilubu. La chaîne qui enseigne. Abonnez-vous massivement. Chez Moyo TV. Oh yes. La chaîne qui enseigne. Abonnez-vous massivement. Abonnez-vous massivement. Abonnez-vous massivement. Abonnez-vous massivement. Ok. Augustine Mboyo. Yoga. Olingi koyekola bilubu. Olingi koyekola kolamba ye. Boyo yango yeye o mama nangai. Boyo yango yeye o yaya nanga papa nangai yeye. Osana posa koyekola par recette. Oseka tope kozala à la page. Boyo yango yeye o papa nangai yaya. Boyo yango yeye o lele. Théâtre à solo bon à kozala édifié. Abonnez-vous massivement. Olingi vraiment kozala informé. Olingi vraiment kozala à la page. S'abonner na Mboyo s'abonner na Mboyo Mboyo TV, la chaîne qui enseigne. Mboyo enseigne. Moyo TV, officiel, la chaîne qui enseigne. La chaîne qui enseigne. Moyo TV, officiel, la chaîne qui enseigne. Kotalaka, ba théâtre à solo. Moyo TV, officiel, la chaîne qui enseigne. Kaka ba conseil. Moyo TV, officiel, la chaîne qui enseigne. Oyo kaka batoli. Analyse. Officiel, la chaîne qui enseigne. Koyekola bilubu. Moyo TV, officiel, la chaîne qui enseigne. Kozala la page. Moyo TV, officiel, la chaîne qui enseigne. Koyo kaka batoli a solo. Augustine Mboyo. Motema ya papa Nicolas Tutu. Maman na Samuel. Odilia. Audrey. Mboyo TV officiel. Chaîne Momo ya bien. Chez Moyo TV, officiel, la chaîne qui enseigne. Alléluia! Wow! Portez le verre pour le temps, que le roi de votre fasse rentrer, que son règne Dieu le chama. Alléluia! Roi des rois, il est le roi de l'univers. Nous chanterons pour le Seigneur. Il est le roi des rois, il est le roi des rois, il est le roi de l'univers. Nous chanterons pour le Seigneur.
il est le roi des rois. Oh Jésus, Seigneur, nous voulons t'en avoir plus au point. Viens régner sur cette terre aux hommes. Alléluia. Roi des rois, il est le roi de l'univers. Nous chanterons pour le Seigneur. Il est le roi des rois. Il est le roi des rois. Il est le roi de l'univers. Nous chanterons pour le Seigneur. Il est le roi des rois. Bénis le roi des rois. Bénis le roi de l'univers. Nous chanterons pour le Seigneur. Bénis le roi des rois. Bénis le roi des rois. Bénis le roi de l'univers. Nous chanterons pour le Seigneur. Bénis le roi des rois. Azanzambe, Nzambe, Azanzambe ya mokili, tokoyemba mpona yo Yahweh, Yahweh, Yahweh. Nzambe, Azanzambe ya mokili, tokoyemba mpona Nzambe, Azanzambe, Nzambe, Azanzambe, Nzambe, Azanzambe ya mokili, tokoyemba mpona Nzambe, Azanzambe, Nzambe. Ovandi na ngwende na yo, esimami na moto te o. Mapaka babwaki mitola nkembo, yango tozoyeba. Aza mokonzi ya bakonzi, aza mokonzi ya mokili, tokoyemba mpona mokonzi. Aza mokonzi ya bakonzi, aza mokonzi ya bakonzi, aza mokonzi ya mokili, tokoyemba mpona mokonzi. Aza mokonzi ya bakonzi. Oh, est-ce qu'on peut acclamer pour Jésus? Oui, célébrons Jésus. Une célébration de Dieu. Alléluia. Oh, il est le roi de rois. Oh yes. Pour l'étoile du matin. Oh yes. Le lion de la tribu de Judas. Oh yes. Oh yeah. Yesu makasi ya basantre. yes. Yesu makasi ya eklezia. yes. Nzambe basantu tondimela. Il est le roi de rois. Abasambisi na mapaya yebalia. Oh yes. Oh Yesu nzambe nanga. Oh yes. Mokonzi ya milimo. Oh yes. Il est le roi de rois. Oh Il est le roi des rois. Il est le roi des rois. Il est le roi des rois. papa na ngai oza likolo oza mpe na se yo mokonzi ya mokili mokonzi ya milimo nzamba mboka nanga kongo eklezia la longwa nzamba papa nanga polinere nzamba koyemba na nzembo nzamba kosalela papa enombe na nzamba tombola nzamba la longwa nzamba bikolo nyonso nzamba kotombole. Oh, alléluia. Seigneur, merci de nous accueillir devant ta présence et de recevoir l'expression de nos cœurs remplis de joie. Voici dans ta présence, nous sommes réunis comme un seul homme pour t'offrir le meilleur de nous et de Dieu. Tu es le roi de, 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 tu es le roi de. Officiel. Qui enseigne, abonnez-vous massivement. Chez Moyo TV, Oh yes. la chaîne qui enseigne, abonnez-vous massivement. Abonnez-vous massivement. Abonnez-vous massivement. Abonnez-vous massivement. Ok.
Christine Mboyo Yoga olingi koyekola bilubu olingi koyekola kolamba ye Mboyo yango yeye o mama na ngai Mboyo yango yeye o yaya na ngai papa na ngai yeye osana posa koyekola ba recette oseka tope kozala à la page Mboyo yango yeye o papa na ngai yaya Mboyo yango yeye o Bonjour maman. Bonjour papa. Maman tomoni awa na chaîne na biso Shembo TV officiel. Chaîne ilandama partout. Chaîne babonné na biso apesa biso confiance pour na mambo kitoko to salela bango émission kitoko ba conseil kitoko to pesa bango ba bilubu mo kitoko to salela bango na kata chaîne na biso. Mais lelo tomoni yo na kata chaîne na biso. Na habité se présenter na non pour bato ba yeba yo. Après oui bisa biso oye koluka nini na chaîne na biso Shembo TV officiel. Surprise nini memeli biso pour babonner na biso ya Shembo TV officiel. Vraiment bazala satisfait na eloko yo rosaila biso lelo. Merci papa journaliste. Ngai maman Gina Mingoyi. Na elelo ne lubu mo na salela bino ezali poisson otumba na légumes verts bacha maki na kati. Yango ndio na lambela bino lelo. Maman Gina olobi lelo lambela biso poisson otumba na légumes verts bacha maki na kati. Vous savez les biso légumes verts bacha maki na kati. Oh. Ya solo bene. Yango ande bokolia lelo na kati ya émission na bino Mboyo TV. Après vous savez sikoyo Thompson pa Thompson so kalinga ube osande. Te na otumba ngo. Otumba. Na otumba poisson. Oyo balela légumes na fufu siko. Vraiment na éviter eloko nini memeli biso le saba. Maman Gina, tu as posé ce que représenter ba abonné na biso ya Mboyo TV officiel. Ba biloko rolambela bango lelo. Ola tsabiso soki bako yo kama na mnoti. Il faut bango mo pe ba mona na miso. Ba senti penda ke ma Gina vraiment mambozo le bizarre solo. Na biso soki ko représenter bango ba biloko na biso o lambela bango lelo. Oh poisson. Poisson to tumba yango yo. Oyo eza légumes verts au biso to salela. Oyo eza poivron to utiliser on a poisson. Tomate au pe mbuma to utiliser ndambu na poisson, ndambu ekota na légumes verts. Céleri eza pour na poisson. Ba oignon oyo eza pour na poisson na légumes verts. Kib oyo eza pour na poisson. Oyo ezali kib ya pondu nde ba tchaka na légumes. Piment oyo eza pour na légumes, tomate mbuma eza na kotia na kati ya poisson. Na tangawizi, feuille yango oyo ezali bicarbonate on a utiliser pour na légumes verts. Siko namoni tomate alinzanda. Et au côté na légumes verts ou bien et na Thompson. Non, tomate alinzanda ekota na poisson. Na poisson. Na poisson de tomate alinzanda ekota. Oh là là. Oyo pe tangawizi na utiliser ngo ebelete na utiliser mukie na kotia na kati ya poisson. Tangawizi. Feuille yango yo ndambu na tutaka na kati ya ba épices na kati ya ail na pona na muscade pona poisson. Na tutango ail na feuille na muscade. Na sangisi yango nde na tie na poisson. Bongo tomoni makita maki yango. Oui, c'est ce que les lots ont l'air maki yango yo à la légumes verts. Maki yango yo maki yango yo otia na kati ya légumes. Bon. Ah, babonné à Shembo TV officiel, j'espère bien que vous mona makambo maman Gina osai la biso lelo. Toza wana Thompson na biso ya minene. Parce qu'il faut que la Thompson na minene. Faut poisson soko tumba et bonga poisson mikiete. Faut poisson za la minene. Poisson mikie ezalaka bien te. Pe poisson oyo rotumba faut ezala ya pembe mbongo, biso to benga mbongo. Tumbi nani? Na osala na poisson. Ça na poisson. Na saisonner na poisson. Son la saison saisonner poisson.
na tiki po épice fo ekota po kozwa te mama ko saisonnier obandi kotumba te ekota bépice te o saison sokolengo nanu olongoli basalite nyonso akati après ozwi bépice na nyonso soko tutaki soki oza na liboka te okosalela râpeuse mpona korape so liboka eza te orape rapeuse na yo après osaisonne biloko poisson na yo nyonso otiki yango ekoti bépice car ekota bépice nde na bandi kosala légume toliango na makemba na fufu na loso ube toliango te toliango na fufu mais toliango fufu mopandi fufu ya semoule olambi mais fufu ya pembe ya pembe c'est bon biso ba oyo tokolia tozopesa nzela ya kosalela biso tomona po tondima ifo toyoka kolia mpe koyeba eza barecette kaka epano eza kaka elumo olobi légume verte ntyango na maki osala ndeni ya je sais pas mikana koexplike biso na maki ndenge eza wana na osokola yango kaka nasokoli maki yo moko omona na olamba dali légume verte na namoni ke ebeli nango mais etikali quelques minutes mpona kitisa nde nakozwa maki na nga na pasoli na kati légume verte so eza mokie fo yeba ndenge nini okoutilize maki soki légume verte eza ebele ekota maki ebele mais soki ndunda mpe eza mokie ekokota mpe maki omona quantité moko ya bien eza te ke légume verte eza ebele maki eza mokie te maki fo eleka légume verte po ekangakanga eza ekolo moko te eza bato nyonso eza recette lokola ya ngai sikoyo na bengo recette bato ya bandunu parce que nga momu na créa recette yango nga momu na créa yango na créer bakolia bakoyeba mpe bakokangama mbala moko te mutu akotela ngai eza te yo moko mpe oza wana okomeka okolia avec appétit nasi osisa fufu c'est bon tobanda sikoyo na étape na biso ya Thomson étape ya liboso na otya nekita basi otya poisson na nga mai mpo elemba natiango na mai mpo elemba te ate eza na glace te eza mama na glace makasi te mais poisson kotumba ebongaka elembi soki eza makasi soki otumbi yango ezalaka mpe bien te nde totianga na mai bo na kokota yango so bépice elembi nde wana sikoyo tokozwa moyen ya kotumba yango kozwa mbeli na ngai na bandi kolongola fu kolongola biloko oyo bamosusu balongola yango te ezalaka oblige ya kolongola yango fu Thomson ezala propre biloko oyo ezalaka sali te soki otiki yango ekosala poisson bien te mpo na nga nalongola nyonso awa mpe nakataka yango nalongoli awa bamosusu so bazotumba poisson balongola yango te me nga nalongola yango nalongoli mpe na kati na kopanza poisson na nga napanzaka yango nyonso na motu mpo nazwa facilité ya kofongola yango nakolongola biloko ya sali te enasina lia Thomson mo nakuta bo wana oyo olongoli wana eza sali te mpe biloko wana so otiki yango esalaka bololo na poisson fo kolongola sali te nango nyonso mpe fo kotala na kati ya poisson ezala na babiloko mwa noir fo kopalola yango opaloli olongoli basali te nyonso ya poisson sokoli yango omona make
basalite wana noir ezali te so moni ke ezali fo kopalola ngo na mbeli po nyonso elongo na omonake nalongoli poisson nanga basalite nyonso nde na kozwa moyen ya kotia banzela na poisson po bepise ekota na kati soko otie nzela te bepise ekota bien tiki su poisson na mai awa nalongoli yango na kati ya mai oyo ya salite mpona tosalela nalongoli basalite nanga nyonso na kolongola yango na mai oyo mpona tia mai mosusu ya propre mpona kosokola yango normalement il faut sokola combien de fois? Deux fois. nasokola yango 2 fois mpo mai nanga salite nalongoli basalite etikali awa basalite ezana basalite yango ya poisson natiki natie siko awa mpona atia mai mosusu ya propre nasokola yango awa mai nanga propre natiaki nazosokola yango lisusu ofongola mbisi na kati otala soki salite ezali so salite eza fo olongola yango na mai ya propre longoli mbisi no na mai otie na place oyo kosaisonne fo kotala mbisi bien salite na kati Il est le roi de l'univers, nous chanterons pour le Seigneur. Il est le roi des rois, il est le roi des rois, il est le roi de l'univers. Nous chanterons pour le Seigneur. Il est le roi des rois, bénis le roi des rois, bénis le roi de l'univers. Nous chanterons pour le Seigneur. parce qu'on a mangé des épices na ngai na bani na ai na sala pour na ocha na poisson na ngai ai na olongola ngo poso so longo poso fo cha na mai po fo ko sukola ngo ozo ça eza ai mais ai tout le monde a tout arrêté soki liboka ezali okotuta ngo mais soki oza na liboka te okosalela rapese okozwa yango ya mibimba te otie osaleli rapese na yo ovandi nango ende na yo esimami na moto te opaka babwaki mitola nkembo yango tozoyeba na bandi kobimisa betrice na nga na bandi orape na muscade na nga mosala muscade oyo na biloko ezalani muscade eza na barole ebele ezoboma bazei ya biloko mpo biloko mosusu ezalaka okolia te eza zei parceke totiaka muscade tie muscade na nga nabimisi ai bandi korape Il est le roi de rois, pour l'étoile du matin, le lion de la tribu de Judas. atoza na liboka te okosala yango bien oyo ebimaka lokola osaleli liboka makasi ya eklezia nzambe basantu tondimela abasambisi na mapaya yebalia yesu nzambe nanga mokonzi ya milimo papa na ngai oza likolo oza mpe na se
kwa libokeza te na ocha bitungulu na ndambu na kati. Natiliza litungulu mobimba te. Na koutilize ndambu. Nazwi tangawisi nanga na râpé. Ndenge na utape otonda liboso mpona muskade. Siko tangawisi pe. Pole nango eza kaka olonga mpe bazei. Tangawisi ndenge eza wana eza na barole ebele mpe traitama maladi ebele na kati. Mpona tangawisi. Totiaka tangawisi mpo moni tangawisi bamosusu eza na maladi mosusu na kati wana bazei oyo ya mbisi oyo mpe tangawisi elembisa su poisson. Tangawisi nde eza wana. Ata ozobela oza na bahemorroïde no mais soki ozotia biloko na o tangawisi okozala mana badifficulté ya maladi wana mingi te. Po nga meme na ti na préféra na kotia mwa tangawisi ndambu na râpé tangawisi nanga Nati. Natie na kati meme na tia komela. Officiel. Abonnez-vous massivement. Chez Moyo TV. Oh yes. La chaîne qui enseigne. Ndama moskai. Nazomwa céleri na ndambo. Râpé. Abonnez-vous massivement. Faut kotisa bepisi pe kota bien na kati. Pour balusa, zotia pe na bepisi no na kati. Mona tomso mosusu bakotisa episi ekoma rouge. Eloni ekomisa rouge. Eza bakibo bakotia bamosusu batiaka baonga. Mais oyo natia yango te nakotia tomate ya linzanza. Tomate ya linzanza ekomisa yango rouge. Nasilisi kobalula bepisi na ngai nakozwa tomate ya linzanza naototia mwa bouillon c'est bon na kati nango nde na baloli ava natia tomate na ngai ya linzanza baloli tomate ya linzanza na ngai yango nakotia ngo nyonso boye te po soki otie boye ezalaka mosusu ekangami nazwa mwa bol na nga pesi bol na nga natia ngo na kati natia ngo na kati nakotia ndambo ya mai mokie na kati awa ndambo ya mai na nga na kati nakobalula ngo Tomato beza na ngai, miso eleki pe. Ekomisa tomso ngai. Soki eleki nde oyoka ngo ekomi ngai. Mais ero yo kotia po tia na quantité moko ke yango ekomi boye nakotia na kati ya biloko na nga tie na baloli nano baloli namona ke tomate ma ezwi yango oyo namoni tomate na nga sava po tolingaka eleka pe te sikoyo soki nasilisi boye nakoki kotia huile na nga na kati wi kotia huile na kati
avant kotomba ngo. Le tomonaka spectacle tia huile nango na iloko moko nazela eloko wana mpona kotia huile na kozwa huile na nga sikoyo maboko na ngai fongoli huile kotia mafuta mbila te kaka te mafuta mbila te fo kotia huile tia huile na ngai na poisson apres kotia huile okobalula ngo otala mesure ya huile. Vous remarquez que le poisson a biso est comme pété. Dans le balola, on sentit que le poisson est comme pété. C'est le cas d'épices et kotandambu. Mais si on se donne poisson en aïe, il y a si c'est ce qu'on a fini quand on. Comme épices et kotandambu. Après l'étape de Thompson, tu côté sur l'étape. Sur côté étape ya ndunda. Ndunda la maille. Côté sur étape ya ndunda. Ndunda la nga yango yo. Ici la mo oyo dongola ngo nanu. Nasi siko kodongola ndunda na nga na kotia mai awa mpona kosukola ngo fo kotia mai ebele mpo ndunda ezalaka mabele mingi ntongo ozosukola ngo ezala mai te ndunda basokola yango ata 3 fois. Atie mai na ngai sikoyo nabandi sikoyo kosokola ndunda na nga basokola ndunda mbala moko tozwi ebele osokoli fo sokola ngo ndambu ndambu ozopasa yango bapo mabele etikala na se tongoli ndambu ndenge na osala boye mabele ezotikala na se te soki osokola ndunda fo kotala ezalaka na bamanyama nango mike mikie mwa basinga mpe ezalaka fo kotala nyama wana ekota te singa moko mpe te ekota. Tikali ya salite ya ndunda. Oyo tikali wana eza mai ya salite. Oyo so osimbi ngo na se eza mabele. Osopa opase otie su mai mosusu osokoli. Ndunda na mbala mibale. Deuxième fois au chocolat. Deuxième fois au chocolat. Oui, bandeni de salite nyonso sinya. Na koyeba na couleur ya mai ndenge ekoma. Mpe na maboko na nga osenti ke mabele eza lisusu. Wana moni ke so osimbi mabele eza vuma te me na kopasa osumbala suka oma ya suka yango
Effectivement, vous me souvenez de marron, ni le mobile, vous avez okata. Ok, là la prochaine okata mais akata minene minene. Okata ngo ozucha maki. Faut okata ni bimbana yozala milai trop. Mais au moins na okata mitete. Na okata minene. Awa chai mai nanga moto ya legume vert mai toki siko na nina cha legume nanga ya legume na chena kata mai wana za kani na chai nda wa bicarbonate qui balula onda mpo etoka bien zeletuka ndenge eza wana moya kofinika ngo liso eza te totika ngo kapolele etoka mpo soki ofiniki ochange couleur po otika ngo polele toka polele nakitisi ndunda na nga na moto na obalusa ngo na kati ya passoir tia na passoir mpo na kolongola mai nyonso wana ya ndunda wana natiaka ngo bicarbonate wana natia bicarbonate okolamba bongo te alie kolongola mai wana seke bicarbonate etikali na mai elongoli mpo egarde vert ya ndunda omoni ndunda eza toujours vert nazwa mai nasopeli yango mpona nalinga bicarbonate eyokana te namekaka ndunda na nga so balie na mai wana mabe te mai oyo okoki kolia nango te okolia nango te mpo bicarbonate omoni bicarbonate mpe eza na mwa gu foko meka nokwanga nalinga na bicarbonate eyokana te ke bicarbonate ezalaki pasaka yango bien awa sikoyo nasi sukoli legume nanga na kotia ntungu nanga lisusu na moto ntungu nanga natia yango na moto
soki huile nanga mafuta ezwi nde na obanda na bepice soki namoni make huile ekangi moto eza épice nini épice okotangela biso baépice natie ai natie matungulu natie ndamba tomata mbuma naseleri mokie natie na kati esili nakotia bepice nanga natie matungulu nanga nabalela après nakotia tomate nanga ya mbuma awa tomate nange elendi oyo nangi natya ndunda na ngai na kati ya tomate na kati ya sauce na ngai nazwi ndunda na ngai baloli yango na kati ya sauce nabandi kobamba baloli ndunda na ngai ndenge na baloni ndunda na ngai nakozala na besoin ya mai mokie mpona kotia na kati ya ndunda nazobalola yango nango mpo sauce na légume esangana namoni ke esangani nazwi mai na nga natie natia mai ebele mpe eleka te po biloko nyonso tema nasi nalambi yango esi elembi nango natika mai mokie lokola natie mai boye lokola tokotia ngo maki funa tia bakibe na nga avant maki po funa tia no kibe avant natia mungwa nakotia kibe na ngai kibe nyonso otia otie nango natie kibe na nga baloli yango ndenge na baloli boye nakoki kotia mungwa mbala moko te fo komeka nani mpo kotia mungwa omoni kibe de ezali na mungwa otie mungwa eleki fale etokana etoki nakoki komeka soki mungwa ekoki te nde nakotia mungwa etokana me etokaka polele moye otoka te ke ozwi mofiniki okangi mpo tokogarde vere wana mpona kogarde yango fo kotika yango polele moye kokanga yango eza te wana natiki yango polele sikoyo lokwa ndunda yango ezotoka namu sikoyo na etape funa tia maki lokwa ndunda yango ebeli natie maki nasokoli yango nakobimisa yango na mai mpasi nasokoli napasoli pasola yango ke soki
ozopanza yango ozosala yango mpe mwa mbuma. Abonnez-vous massivement. Olingi vraiment kozala informé, olingi vraiment kozala à la page s'abonner na mboyo si na les a expliqué bien place à Maki na mboyo pour y amener au Kamakam. Maki la chaîne qui enseigne nde nazotya Maki nazotala mesure ya ndunda na ngai Pour les yeux, pourquoi tu as remis Maki? non tiango 7 Maki mpe nazobalusa ya nazotya ozobalusa tomona ke Maki ezokangama na ndunda ndunda yango ezotoka nga nazobalusa Maki nango ezokanga ndunda ya ngai tomona ndunda ezokangama mais ate ezokangama ozomona ezogarde kaka vert nango kolinga ndunda echange couleur TV officiel chaîne Momo ya bien. soki nasilisi nabwaka mbuma pilipili na nga bamosusu balingaka pilipili na biloko te vert Nous chanterons pour le Seigneur, il est le roi des rois. Oh Jésus, Seigneur, nous voulons t'en avoir plus au point. Viens régner sur cette terre aux hommes. Alléluia. namoni Maki na nga ekangi ndunda na ngai Connu à Beaupère, on a combien de minutes pour Maki Pébéla. soki ebele na opesa yango kaka 30 minutes mpo Maki ebela mpo lokwa biloko nyonso desi elembi etikali kaka etieka Maki na ngai etoki apres nakoki kokitisa yango mpe na kotala soki namoni ke na biloko na nga huile eza te nde nakobakisa mpo batiaka huile mbala moko ebele te Ah oui, les autres. namoni huile eza me na kobakisa mokie otika biloko na etoka Tu fais ça en 30 minutes. 30 minutes après nakitisi C'est bon, c'est 30 minutes. Quand est-ce que mai ya fufu na ngai atiaki na moto etoki sikoyo nazobalusa nasala potopoto oui, c'est bon, voilà. na fufu nalusu semule na ngai Maki na nga sikoyo 30 minutes ekoki nalingi sikoyo nakitisa namokitisa yango mais namoni ke ça va mpo egarde ka vert nango mpo natiaka mpona 30 minutes nakitisa yango Maki na nga yango oyo Mais légumes verts. na légume verte
sikoyo nalingi natumba poisson na nga nafungoli poisson na nga yango oyo natia bépice na nga asi bépice na nga elengi ekoti bien fokomeka oui fokomeka na mungwa okomeka mungwa na yo namoni ke mungwa sava mungwa mpe eleka te mpo bato mingi bango bata barégime otya mungwa moko eza na quantité moko bien avant otya poisson na yo fo obalusa yango obaluli poisson na nga nakoki kotya na moto four na kati ya four mpe batumbaka na kati ya four omona mpe ke espace moko ezali otya mpo otumba biloko na yo ofandisa poisson na yo bien lokola etumi nini mbabola na nga eza mokie na kotya 3 poisson kaka apres nakangi awa nakomi kotala kaka moto poisson ebongaka moto eza makasi te mpo ebela bien mposo moto eza makasi ezika omona ebela bien te mpo yango ebelaka na fume nango oyo na milinga oyo moni moto na nde eza na milinga oyo nde bainvité bazali bakolia naza bainvité okotuna bango okotuna bainvité na ngai bakolia bango moko awa mpe nazotalaka fufu na ngai ndenge ezotoka nakoki kobalusa fufu na nga nabalusi potopoto na nga po kipia olapa officiel. Abonnez-vous massivement. Chez Moyo TV, oh yes. La chaîne qui enseigne. Abonnez-vous massivement. Abonnez-vous massivement. Abonnez-vous massivement. Abonnez-vous massivement. Ok. Ah oui, imagine. Ah, je peux te communiquer une étape la table parce que déjà nous sommes sur ça. Oui. Comme le président Mboka Wayo. On va représenter Bisso. Il s'agit d'inviter Bazali. D'inviter Bazali. D'inviter Bazali. Bazali. Mais on va présenter Bisso, d'inviter au service Bango après. Non, on a tout d'inviter d'ailleurs. Malamu. Et ça dit au solo là il n'a pas mon pour pas dire là il faut te naza bainvité na ngai invité spécial ye wana fandi invité spécial na nga invité spécial noye ye wana ye mo wa loba ye mo c'est président azala mwasi na ye pembeni oh ada madame na ye madame ne ye wana ba se présenter après vous asikoyo nazoservi bainvité na ngai osiko nde tomso bando wana poisson kotumba
poisson tumba atie l'invité nanga mpona alingaki mingi alingaki mingi bon appétit après na okipe molongani d'invité spécial est-ce que tant olongoli kachine na net konde ba comprendre ye bata shembo ivi de ba comprendre ye siko oloba après nzeta baobao suka akata na yesu en service ko madame na ye témoignage na c'est là ya de Kim Vert bachi Mike o Thompson ozela te ayebi mutu na otuna otuna ye ta koyebisa yo yo zela kuna pardon maman merci après c'est déjà invité nos spécial bon appétit après c'est bon appétit après c'est déjà bon appétit na ye na bandala ba mi bali ba yebisa ngai biolinga mutu makopeli ya yalinga mutu après c'est bon de bon appétit merci Dommage na tokomi siko na moni bevité no balie ngabe na li ole sang na yango tawa sang bevité invité na bien kokate fasi c'est bien nyonso na bala goûter ndunda légumes bega invité ba mo bali ba temba ngana invité ba mo ba pesa pourquoi pesa non maman na invité na nga makasi invité d'honneur na ye wana madame ya pati oh moi c'est mbali bazelo moko baloba 1 plus 1 égale combien pas moi si moi si on a posé na moi avant okutana na président babanda na ipane poso mama sa signé to ki ndika pas mama kasi ko yo lobi oponi nga te bande pas mama tozo bande pas mama j'espère bien que ba abonné ya Mboyo TV boyebi mama o na le banga trop te me boyebi bien moi c'est présenté bonjour maman bonjour en tout cas bien bamoni lisusu napesi bino mbote mingi balandi ya chez Mboyo TV officiel boyebi mama Liza nga pe ba invitaki nga na ndimi ko répondre na invitation en tout cas commentaire ya osala ebele ezate toliaka na biso nangi naloba boye chaque jour tozolala tozolamuka science ezobotama eza ndenge moko chaque jour tolala tozolamuka cuisine mpe ezochanger oui non loba bongo po voilà toliaka ndunda légume vert balambi na aubergine na solo mais en tout cas nakosa bino te oyo nalie nga mpe mbala liboso nalia légume verte balambi na maki
ozolanda. En tout cas maman Gina, merci beaucoup. Cuisine na yo ezalaki kitoko makasi. En tout cas mingi akolobeza te bino mpe bato bolanda biso bomonaka nde toli. En tout cas merci. Balandi ya Shemboyo TV officiel tolobaka ki bo s'abonner belé pour ba repas belé toza na besoin na bino bo s'abonner pour soki bino bo sala ba commentaire na bino te toyeba te ke bolanda biso mais ndenge na lobaki esika fa ezali bo yebisa biso toyeba su ko corriger makasi o toza na besoin na bino. En tout cas tolingi bino mingi. Merci beaucoup. Merci. Invité spécial. Na gebena. Oh papa na lika, maman lika mais papa na lika. Bonjour papa. Hey, bonjour. Papa, balandi à Shemboyo TV, abonné à Shemboyo TV, bana pour ça, bayoka yo se présenter sur Zanani, bayoka parce que bayoka c'est un invité spécial. Oui, j'ai un invité spécial. Là, il a fait des vacances. Alors, maman Gina a sali repas moko exceptionnel. Donc, alingaki ngana ya na lia ngo pour repas oyo na yoka ngote na lia ngote mba liboso na yoka na lia na meka. Ya wana bengisaki ngana ye na mama Liza. O batuno so ayebi asala ba iluku. Parmi ba star ya ba iluku ya zana kati. Basta Shemboyo TV ya zana kati. Ya wana Shemboyo TV officiel. Donc makambo ezo bakisama ba recette sike ezo bakisama na yebite Shemboyo TV ce que ça nini donc pour obtenir oyo nato mekate eza recette sika. Donc félicitations Shemboyo TV officiel, félicitations à maman Gina na biloko lambi vraiment nzambe apambola yo. Shemboyo TV qui a toujours liboso, abonner, s'abonner toujours davantage pour découvrir la recette à Sika Shemboyo TV officiel. Merci. Shemboyo TV na musika, comment on attend la mbelibino, te na oye bandeni lelo yo mo za ici place. Ya romo na ndenge nini bazolamba ndenge nini ba servir yo Shemboyo TV officiel respect bien que non auto lobby et comme na matoni. Oui, surtout dans ce pays-là, minke, le but tolia na kati anda côté tolia libanda donc na jardin donc tout ça libanda tolia moi mon pépéza roya botala ka ambiance ya kin karabiso kuna tozaka moi malili mais ambiance ya kin ndenge koti awa ma trop merci. Comme on a Nicolas Toutou, la fin de la ville à Munich, en Allemagne. Merci. Merci. Papa, pour le papa, quand même, il a on est autour de bâté, pour bouger. Ça va bon. Pourquoi le bâté? Na umena mokilia mamba liboso ala biloko. Oh ah oui, na lia biloko ya ndenge na vérité le bas vérité na lia ba recette ya ndenge na ndenge ba liboso ala lunda bala mi na maki. Regardez super rien à dire dans le la mami kitoko donc ba maman pe ba hôtel biso na Moyo TV officiel ba profiter boza maele. Et à terre que non, papa qui est dans un restaurant, dans la Moyo TV officiel, on a une recette, il y a Kanda. Oh, c'est vous invité, on a parlé, on a damé, accueilli, à Belgique aussi, je suis à journée. Et autre pour imaginer, il y a un métier chez moi. Après, on a aussi quand on a pris un lait d'Amazon. Oh, où tu peux moi? Ben nga bo malo jino la manunda ba sa match. Oh, la fouti bien. $30 pour na rafuta na ya d'Amazon. On a aller en boy nga ba sa image. Yo yeli ga ilubu.
loba vérité tomona te mbolongo etikali me ndunda evide omona te ndunda esili me mbolongo etikali donc c'est que ndunda oyo eleki mbolongo na valeur donc eza deux fois te nasepeli koyamba Shemboyo TV officiel. Ouais, merci. Et tout ça, on a papa de maman fait basset. Pour maman fait des balambas. Na ebite so yem dans la siffler mon panti tiam wachani ngwe. Tawa no lamba yo salaki. Nazalaki sur place. On a pour l'andamage na ndinga zo lamba na sepeli makasi. PC maïle dit. Eza première fois. Na PC maïle était parce que na tikalo lia biloko aboyete. Na yeba ikutu ndinga obanda te. Na moi si lokola ye mais bon. Eza première fois na ngana lia ndunda bachama kina kati kitoko makasi. Kitoko vraiment na lia ndunda boyete. Bota la kasi anetika na ngo vide. Aza muninga na mwasi alambi maintenant. Non. Il faut na ndima. So muninga sale lokwa kitoko il faut ko ndima to le ndunda ngone esengo kitoko makasi. Na sepeli imagine pona cuisine o sale biso lelo ya kitoko baninga basi lokola ngai bolanda biso bilo pe bozo maele total ka ya pamba te bozo maele pe bolambela ba mama na ndako merci ba papa s'il vous plaît ba papa na ndako merci beaucoup c'est bon tu pas honorable là honorable na habité au lobby. Ok, donc namoni mingi ya kolobezate vraiment na honneur oyo basali biso ba oyo toza ba papa to vana na ndako to bimaka to kinda koluka po oza na santé malamu esengi na ndako baleso pe biloko ya malamu se bazoleso malamu te atoza na mosolo eloko te mais to comprendre idéologie mo biso to ba africain toza na kati ya kin to comprendre que isa na émission moko boyele kaka na chaîne moko boy Shemboyo TV officiel balakisaka ba mama oyo bayebite lolenge nini ya kolamba mais oyo to lelo eza ya suka te mais eza parmi ba lubu ya liboso ezo pesa biso elengi po eza ba innovation biloko ya sika na yo pe osengaki ke fo lamba pe turo mais turo nga pe na kolamba ti mais comment se fait-il kaka ba mama balambaka neti lelo mama lesi biso légumes maman laisse biso légumes batia maki eza créativité eza ba innovation biloko ya sika biso pe ba papa lokola biso pe to lambaka pona ba maman to ko sala pe oya biso mais eza concurrence te biso to lobby pamba te Shemboyo TV eza chaîne moko le mieux suivi bolandaka boye balo lenge ni bandeko mususu bazolamba esengo ya komona biso ba oyo kolia elubu oyo balambi légumes na maki lolenge moko ba honorable muyaya ba excellence muyaya bakenda kolia na ba restaurant omoni excellence muyaya tanga so kende kolia na restaurant eza pe sengo pona ye ayo kailoko moko boke balambi légumes na maki ekopesa pe sengo ya kolia ko meka yango po eza biloko moko boye bakoko na biso nde balambaka yango kala ya moto bota na mokili mais ezongi lelo Shemboyo TV officiel il faut to landa Shemboyo TV po epesa biso santé malamu po tango zolia malamu santé pe kozala malamu so zolia malamu te santé kozala malamu te na pesi bino ka mbote. Oui, imagine, j'espère bien que tu commis presque na suka bandai bien habité au le bani ya suka ko yitsa baboni na biso ya Shemboyo TV officiel. Merci. Baboni na biso nyoso Shemboyo TV officiel na pesi bino ka bambote belé fuko landaka chaîne oyo po mama nde mutu asimbaka ndako papa luka na embongo mais mama soko ebolamba te papa bima libanda akekota malewa bakangie kuna na kote mo ba bacheli papa na zakala iza zakala te po ebolamba te mais chose olanda chaque fois ozolanda na ozina mama ebele te ocheka megano ate ya mukie okotika ka mama ba téléphone ate ba 10 000 francs okota no WhatsApp okota no Facebook tout on s'abonne kaka Shemboyo TV officiel okomona ba repas tout oya bien oya lingi biso makasi mama mo ya taille moko ya mbinga atelema azawana so landie a opesa ba conseil ya bien a relaxation ndenya kolamba ndenya kofana na ndako mais ce que ofandi kaka ke ofandi na olandaka na yote ochaka ta megate
mama otini mobali no libanda eba otele zakala ha okimi mbala moko ote kindoki ya famille yo moko nde ndoki po ebolamba te yango na pesi ba ndeko na nga nyonso mbote bolandaka biso chaque fois toka sima bokomona belubu lisusu ya bien koleka oyo bokomona ngo nana minga koloba te pe boss na nga place aza boss na nga na pesi mbote mama ogi mwasa mbinga tai moko mwa oloba eza te yo mo oyebi kaka na pesi bambote ebele po talaka moto azwela nga baexpress ya kanda tina koma awa tina lamba belubu oyo natambo na baexpress yango na mingi akoloba te napesi bango kaka mbote bisika azali nzambe abatela ye abakisele mikolo ebele po chaque fois tobandosala bémission soki ke apesi mwa nzoto koko so tokosala te po émission oyo sesalamaka finance kaka ezalaka soki ke ye kuna mpe azose retrouve te tokosala te fu nzambe apesi eka ya mingi koleka mpe abomba libota na ye mobimba mpe balandi na biso asengi bino merci me bokontinue mbala nsima bozwa elubu ya gu koleka oyo kutu magine asali merci bye. Abonnez-vous massivement. Abonnez-vous massivement. Ok.